Ngai petite sœur ya Amy Tumba, depuis tofandaki ya na matanga tomona ata moto moko te, ata réaction moko tozomona te, tozomona lokola neti bazosabote biso to ndenge nini. Tolingi desordre te, toza na posa tolela, tolela papa na biso Dadi semeki na ngai na calme nyonso. Toyebi papa Dadi abalaka te, mais azalaka na deux femmes, andaka kovivre na bango, mais atiki bana tous les deux côtés, atiki bana. Mais tozomona lokola neti bazo rejeter biso makasi. Depuis ya Dadi akufa, biso tovandaka awa, tozoyi comprendre te soki matanga yango eza na deux sens to ndenge nini. Mpe en plus tozomona ata motu moko te awa na kati ya esika oyo, tozomona motu moko te. Ya Dadi ndenge aza wana atikali kobala te. Ya Dadi aza na basi mibale, batika koloba keo ya Dadi abala intel, ya Dadi abala intel. Non, ya Dadi abala te, atikala kobala te, totikala koyoka te, totikala kokende na commune moko te, totikala te ata moke te. Bayaka mpe kotala biso, bayaka mpe koassiste biso. Toza awa na nini na juste na Prince Kasavu de na coin ya Shaba, juste na immeuble moko eza juste na coin. Toza pa grande sœur, botika kokosela mowe ya bato, makambo eza malamu te. Nazosepela ata moke te, nazosepela ata moke te. Oyo akufeli eza grande sœur na nga, moto akufeli mobali. Biso so tozoyoka makambo wana, esala biso mpe malamu te. Tokotomboka makasi, tokotomboka, tokosilika, tokosilika mpo ye mpe aza na famille ndenge oyo wana, mpe aza na famille ndenge mpe yaya na ngai mpe aza na famille. Botika koloba bongo, bana baza na kati, botika kokabola bana, botika kokabola bana. Il faut yaya na ngai mpe na mwana mwasi na bazala esika moko, toyeba endroit nini ya matanga place ekozala, mpo biso mpe toyaka wana. Matanga ekozala te deka te, ezala awa, ezala kuna. Non, tozosepela yango ata mokie te. Tozosepela ya Dadi alaka moto ya bato ebele, ya Dadi abandaka kovandisa bato, ya Dadi abandaka kolinga bato. En tout cas nazo regretter makasi, nazo regretter, ezosala nga mpasi na motema. Semeki na nga abandaka kolinga ngai mingi, semeki na nga. En tout cas, en tout cas, ya Dadi atikala kokabola mutu te, ya Dadi atikala kokabola mutu te. Ya Dadi, boyebaka, ya Dadi abala te, ya Dadi abala te, boyeba bien, ya Dadi abala te. Ezalaka na basi mibale, na basi wana bango tu baza na bana, bango tu baza na bana. En tout cas na eloko oloba te, parce que ezosala nga mpasi, ezosala nga mpasi makasi. Mpe bisika azali azoregretter, azoregretter. Ye Dadi alingaka mwasi na ye oyo makasi, alingaka grande sœur na ngai makasi, e Litumba alingaka ye makasi ti ndenge azokufa na nkombo ya Eli. Botikaka baba du n'importe quoi, tokosilika, tokotumbo tomboka makasi.